Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Kasi Dacosta abimisi ki pede ya Leketchou na TV ti. Ke Leketchou aza pede. Botali contexte wana te? Bomoni yango te eza mabe ou bien malamu? Afandaki na etando po alobaki ba Mura na ba Leketchou ba ba pede. Ezalaki mabe to ezalaki malamu? Banda kaka abenga Sila Sila wana. Oh. Omoni eloko wana? Dozai. Ah bon? Monoko elobaka mingi esumukaka mingi. Kokosa nde mowei eloko epesi biso mpasi ka yango wana. Apesi mama ya mowei aye osala nini na makambo? Nde asenga mbongo. Mama ya mowei. Soso tolobi toloba tolobi ke tolobi oyo bino boyebi nde nini eza kaka bango moko bato basalaki maboke yango kaka bango moko nde baye koyebisa biso ke tala boye botala boye botala boye toyebaki te tondimaki te. Yo kasi Jérémy Chaban aza content, aza content te. Ah, moto asali ajoue na kati. Ajoue kasi ayebaki mpe te. Mais biso nyonso bakoma ba biso ke tolobelaka basila basila tinda biso moteke ya bijou na pièce oyo basali aza distributeur ya kokabela bato bambongo ke yo yo mpo ye aza na réputation bien te. Mpo ye réputation eza bafoué lokola réputation eza ya kobeba alobi te nga na obebi te mayele maleka soki okoma olekisaka mayele nyonso ebebi. Mayele maleka. Mayele maleka soki na vie na yo oza na confiance na yo te. Yo omoni ke ebele na YouTube ba mito. Dacosta a jouera bien. Azonga ndenge azalaka kala. Très bien. Azonga ndenge azalaka ayane na yane na na théâtre aza te. Leki nde na théâtre aza te. Mama bango aza te, papa bango aza te. Alobi Ba collègue baza, ba collègue baza, ba ndeko baza, ba yaya pe baza na mosala nyonso ba yaya bazalaka, ba leki bazalaka, ba oyo baya liboso, ba oyo pe baya sima, ba oyo pe bazoya. Ba biloko mosusu esekisaka kaka. Très bien. Neti ye Bijou azalaki motu te oleka na kozala kota na conception wana po ye Bijou na na Fololo pauvre baza on dirait ba parenté. Azalaka kuna matanga. Bande bande na matanga ti tokunda azalaka na biso. Mais okamwisa biso kozwa rôle wana wana nyonso kaka mpona 50 $. Na jouer nasala distributeur na distribuer ba mbongo na kati ya rôle wana ke tutu ozoloba pe moko ya yo te et tout esili ozala compte à rendre na biso to ozala na compte à rendre na Leketchou. Mutu nini olinga avanda boye ata basalela mwana ye film aza ya kokufa mutu nini ndeko nini ata famille yango bozanga 10 francs ata bozanga 20 francs so ye moko Dacosta jouer nani noko ya Flore. En plus na sens que azalaka na ba pache, azalaka na ba pacha. Ah! Ça fait peur, ça fait trop peur. Okozala mayele mozangi mwa sagesse wana c'est mort. Mpe mosusu aza mayele akoma bien mais aza na eloko moko boye etapaka ya côté. Azo taper penza côté. FBT SARL, Agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Atelema awa nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Dada makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso nde. Nada agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa, sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana Haut-Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur. À Lubumbashi, sur l'avenue Chef Katanga, numéro 5 au centre-ville, au Lualaba, dans la ville de Kolwezi. Voilà, bienvenue mesdames et messieurs, fidèles internautes na chaîne Nabiso Congo Liziba Télévision, une chaîne pas comme les autres, une chaîne de l'actualité, surtout na émission Nabiso, on parle que la vérité, ici on dit tout haut, c'est que les gens disent tout bas na émission Nabiso Mozindo, ah tout le bas likambo ndenge ezaleli tokota vraiment na profondeur ya actualité, c'est pour ça à travers ba invité na ngande tosololaka ba sujet. On va parler des sujets très importants oyo wapi bazobenga yango séparation, bazobenga yango yokende mabe vis-à-vis à l'écart des artistes et comédiens envers les journalistes. Nayambaki ye, ba retombées eyaki, ba commentaires ezalaki, nayebi non, faut nayamba ye lisusu po a éclaircir lisusu parce qu'il y a des gens batindi yanga vraiment ba questions ebele pona poser sur affaire ou ba propos na oyo alobaki Tania Mabedi Neymar lelo na Congo Liziba. C'est avec un grand plaisir nayamba ye encore une fois na kati ya Émission na nga mozindo, soki bosepeli na émission na biso toujours un grand merci na Jonathan Dar derrière la caméra, pourquoi pas Tony 5D, papa na divin diversion, vous êtes toujours là pour nous assister. Sans plus tarder, soki cameraman aza même langage na à côté là vraiment Tania Mabedi Neymar, la magnifique. Bonjour. Bonjour Diego, bonjour na bandi nyonso balanda biso na Congo Liziba. Avec mambo soleza, bamona biso boye, bayeba nini toye po tosola. Kaka te ke tovandi eloko oloba ye te, tovandi kaka po toloba non. Kaka oloba makambo etalisami, makambo eza na nzela, yango toyaka mpenza. Voilà, merci d'abord euh, Vado Banda, merci pour honorer mon invitation et ça fait vraiment plaisir à trop na Congo Liziba. Voilà, merci à Vado Banda vraiment, j'ai un grand merci na bato ba soutenir nga de près de loin, na moni bon anniversaire d'abord encore une fois, maman Jackie des Colonnes, Capote Mère, Mbotama Elan vraiment Oumela, Nzama Pambolo encore une fois. Merci na ye moko abengi Coca Fils, grand prêtre Coca Fils depuis Allemagne wana bambote ebele, pourquoi pas oyo abengi mwasi ya kitoko Okito na kati ya Paris wana bambote ebele siko ozali. Merci na Jojo Kayembe depuis Dallas, bambote ebele, pourquoi pas un grand merci na Grâce Basaoula, bambote ebele siko ozali. Voilà, naza na ye Tania Mabedi, nayambaki yo na Congo Mobimba Télévision. Il y avait des propos ozali oteniaki, mais namoni il y a des gens to ezalaki léger, to ezalaki bien. Il y a ba amoureux mosusu ya artiste babi ezalaki choquant, babi Choquant par okendaki rapport à direct vis-à-vis ya artiste na biso Dako wapi kolobaki asili sili mabe, kolobaki babalela ye batroupe wana, bato mosusu peut-être nayebi te so bafani na ye babengi ngai babi koma Tanya koloba Te, bo biso babenga toyebi ngai ye yo. Na contexte wana te. Nafingi te, nalobi ka makambo eza réel, c'est tout, c'est tout. Nafinga te, nga na mwana kolobaki Nzambe. Asila kosila kosisa moto aza na vie, moto azobisa bafilm asila. Diego, toloba makambo mosusu eza important, tobeta makambo mosusu. Ye moko ayebi le pourquoi asala film wana. So asila ete alingi asala conception wana te, so azalaki mpenza na makambo nde bandeko na ye ya basi mosusu baza na makambo, bandeko na mibali mosusu baza na makambo, alingi abimisa nini, ayebi ke ntina touche oyo mpo nga mpe nasala nini, natelema ezwaka eza. Mais babi artiste as'inspiraka na oyo azomona na mers, oyo azomona na na mers vie na makambo sociaux. Matanga ya bato, kosalela mers na makambo matanga ya mowei, seke nini koinspire yango? Eza so na sens te, eza so na sens te. Kos'inspire na mers eza ozomona ndeti par exemple bamai eza na banzela, banzela eza ya kobeba, kuluna bakomi ebele, makambo eza ebele ebele oyo ya matanga ya liwa. C'est quoi ça? Koéduquer yango nini? Boyebisa ngai, bato bootala ngai na etando, koéduquer merci na biloko oyo matanga ya motu moninga akufi, oyo famille neti lelo evanda na se, bino bobike koéduquer oyo baartiste bamona makambo. Mais ntango bato bazoloba pourquoi bajournaliste mingi oyo bamona bango na tendance asila nde baza agité par rapport ya likambo, parce que babi bajournaliste bakambo mosusu bazolobela yango te, bajournaliste mosusu batrouve yango normal, mais pourquoi Tania Mabedi, pourquoi Malika, pour toi Lekechu, bozozwa yango vraiment agité? Bino nde bosombi likambo yango, boyango na to bino nde bolamwisi yango, bopesi yango sens na bino moko boye mpo bamona artiste ya mabe. Ah, Nzambe kaka azwa lokumu. So topesa yango sens moto esali ye mpe ka bien, tolobeli lobeli ye après semaine wana esila ti semaine wana toloba esu te. Non, c'est pas ça ya teke tolamusi yango, eza kaka c'est choquant, eza lokola moko na bango aza te. Biso lelo tofandi na baetando, tosala baémission, toseka kingani kuna akufi te, ata ata 10 baoloba te, ata 2 baoloba. Bamona mabe. Ata omonika nde bazalaka ebele bongo, ata 10 baoloba te, ata 2 baoloba, baloba mpenza: "Oh, ndeni ninga akufi, comédien akufi, bino bovandi bana baplateau na bino, boseka, botyola, ai boza bana mabe." Bino bana nde babengaka biso, nde Gesho abengaka biso bana wana, bino mabe mpo namoni mpe na émission moko ndire esepelisaki yo te. Mais nazomona baparent na ngai, eza problème te, eza problème te. Na baleke tio wana, biso tobengana na mwana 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 as'exprime na ye moko, ayebele pourquoi, na contexte nini abengi yango. Soki adiminue to atombola ye moko kaka nda oyeba, ocomprendre. Tovanda te kaka na plateau boye, tobanda oseka mowei to bato banda osalela mowei bafilm te. Wana eza susu, eza susu sens ya bomoto te. Faut tozala na basens ya kibomoto, kibomoto na biso. De fois faut esala toza bato. Awa olobi ke toza ko éduquer merci. Très bien. To éduquer merci na makambo mosusu oyo eza important. Ke ba chroniqueuse babundaki ke songolo pakala boye bosalela yango film. Comprendre? Makambo na bango moko elekaka awa ya buzz. Soki mpe tolinga tosalela yango mpe film ti. Makambo na bango ya buzz ezalaka buzz, soit disant buzz. Soki tozalaki na besoin ya kovanda mpona koloba. Na bosalela yango mpe émission. Ah, ndeti ngai nakoka mona na ngai ntina nango te. Je suis pas pire en fait. Bango mosusu basala yango te. Bato mosusu baokomante, baoloba o te, boloba yango te, bozolamusa ye, bozo bozotinda bato batala film na ye eto eza problème te. So tolobi yango eza kaka mpo esali biso mpasi. Très bien. So bato bakokende kotala film yango, bayeba idée, eza mabe te, baketa film. Eyebimaka mingi te, babi eza so 18 so 19 épisode ebima, bato batala yango. Apo na bato balobake toza agité, bakocomprendre agitation yango euti wapi. Mais comment vous avez balobi su que Werrason alobi eloko moko. Frère Patrice, le pasteur Patrice Ngoi Mosoko, azala mosali na Nzambe. Leki nde Werrason azala, ayembelaka biso mwa bachacho, babiloko wana. Le kondo papa oyo batushaka ye, ocomprendre? Na biso na biso. Wera ayaka na loyembo, aya nde gauche droite, akoma na page te. Ayamba na loyembo, toso na biso na biso, me na basala Nzambe te. Oyebi mpo nde alobaka yango biso amoni ke ngai na yaya toa monde moko te, toza na biso même famille, même nom. To aya na leki ye, mutu ngam nalandi ye, me na makambo na biso tosala toza ndenge moko te. Ye ayembelaka Nzambe, ngai ayembelaka Nzambe te, tu vois? Eza bongo, eza normal, eza logique de choses. Mais il y a des gens mosusu bazo, parce que nazwaki temps vraiment vana yamba wana, natangi bacommentaire mingi. Il y a des gens bazoloba on dirait bajournaliste concerné abidi boza na kati, on dirait botuka déjà Dacosta une fois na ba peut-être na badire na bino, soit na bapropos peut-être atenait contre Lekechu, ou soit azalaki na bacompte à rendre moko alinga asala yango vers bino, yango ayaki nango mamoko na Contre biso te. Faut préciser bien, contre Lekechu. Contre biso ndeni? Mamu na bakendaki, bakitaki, bamataki, bamona elongi na nga, nazalaki te. Mo sikoyo lelo so makambo na bango ekiti, emati, oza na compte à rendre. Azalaki na compte à rendre mpenza na Lekechu, ayaki na etando. Très bien. Aleka na émission ya Vincent, avandaki mpenza, alati soki dongi na blouse et Atia nini? tout, dongi na blouse, atie cravate na ye, aye, aleki, alobi, alobaki makambo donc ezalaki eutaki kati na ye oyo azalaki na besoin koloba. Asali nini? Alobi. Ezalaki fin du monde te. Tomoni ke te, moto alobi, biso mpe tomoni ke ah te, moto alingi abebisa réputation mosusu ya ndeko. Ah d'accord, ça c'est pas bien. Aza ndeko na yo, makambo mosusu eza makambo oloba te, makambo mosusu eza makambo olanda te, tu vois, et tout esili. Aza compte à rendre na biso to aza na compte à rendre na Leketu? Par exemple, anga naosola na Renate Ifoku te, mama nakangisi Nene Bota ennemi, mama nakangisi ya Gabi ennemi, mama naosola na Jérémi te, mama nakomisi bato nyonso basala maboke mponga naosola te na Renate Ifoku. Eza bassesse, eza non-sens. Ah bon? Bah oui, ngai so naa na problème na ngai na yo, tosila nango biso mbale. Toye olobi, soki oza na makasi oloba na etando, olobi so nga mpe nazwa moyen ya répondre na etando na se nini, naleki na répondre na s'acharner contre bato nyonso, lokola bato nyonso baya bachroniqueuse, na s'acharner contre bango. Non, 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 wana eza maturité te, wana eza maturité te. Maturité eza na motu oyo ayebi eloko azosala, ocomprendre? A balobaka toza na ni sagesse na intelligence, eza te biloko Très bien. différent. Mais yo préféré moto azala nini? Soki okombine yango kaka mibale te, fo ozala nango kaka nyonso. Nyonso mibale. Eza très important na vie ya motu. Okozala mayele, mozangi mwa sagesse wana, c'est mort. Mpo mosusu aza mayele, akoma bien, mais aza na eloko moko boye etapaka ya côté, azotape mpenza côté. Natuni question wana parce que tozwi mwa kofuite babi na barole wana neti apesi Malika role moko ki lesbienne. Te, toyebi te. Neti kipede, je sais pas. Toyebi te soki oyo ajoue wana eza nde atie Malika, je sais pas so eza mpenza Malika, na ndimi te. Mais tozozela kaka film ebima mpo bapersonnage nyonso eza bapersonnage nyonso. O youtubeuse moko boye babotelaki ye mobali, batie ye ale ya ndaya. Donc personnage nyonso ya moto eza Jérémi, batie ye Mura. Donc moto nyonso aza na personnage na ye. Baresi so oleki ya Mura na oyeba pe, so oleki ya Mura na oye comprendre pe. Yo oza na personnage kuna? Eh, ngai aza personnage. Sikoyo bapersonnage na biso misusu nde ebimi te, toyebi te ngai aza nani. Leke cukutu baotie so soki brifi so tati linda so nani mm. Tu vois mm. Ça fait rire mais ça fait pas bien. Très bien. Ah, ça fait rire mais ça fait pas bien. Basengi moko boye mo alingaka sa film moko boye film wana so ebimaki elingi eza mbata oyo nga joua tosala la vie de Sila. Ah, Sila ouais, nayeba ebimaka te, bapekisaka bino. So bablokaka soki chaîne na ye kota atiaka mora bisalu bablo mwa bongo. Ah bon? Bablokaka monétisation yango, atiaka première épisode, babloke bango. Alembani mpe kaka aluka asala banini azongisa. So film wana ebima ndenge eza mbata mpo ani topesa mpenza bato goût ya kotala eloko tolobela vie ya Sila ti nde bato baotrike ye, ti bato baolukele mabe, ti bato baoluka bakweyise, ti bato baoluke basale boye, toya nango mpenza. Est-ce qu'il y avait aussi des rôles oyo bocritiquaki mpe peut-être l'autre côté? L'autre côté nde nani yaya? Biso nyonso toya bacongolais na bacongolaise. Non, l'autre côté na théâtre nde makambo ezokende. Babelvie. Babelvie, ouais. Te, tokritika te. Ma rôle moko ezalaki du genre ke peut-être moto moko boye atindaka bajournaliste balobelaka ye. Mais biso nyonso bakoma ba biso ke tolobelaka basila basila tinda biso moteke ya bijou na pièce oyo basali aza distributeur ya kokabela bato bambongo ke yo yo finga. Donc ye bijou abimisi biso lokola biso basala nini, tofinga bato. Yebisanga na age nanga ma moto akopesanga mbongo nafingele moto yango nga Sankara oyo to nini? Ndeko, toyebi yo na banini, ofingaka te. Babiloko mosusu esekisaka kaka. Très bien. Neti ye bijou azalaki motu te aoleka na kozala kota na conception wana, mpo ye bijou na Fololo pauvre baza on dirait baparenté. Azalaka kuna matanga. Bande bande na matanga ti nde azalaka na biso. Mais kokamwisa biso kozwa rôle wana wana nyonso kaka mpona 50 $. Ah, peut-être bazwa plus. Eza problème tata plus. Parenté na nga, parenté na nga na banda oyo olela naotala mwana kei atiki biso, atiki mpe mwana mwa bamoke. Après lobi lobi tobimisa film, babenga mpe na joue, nasala distributeur, na distribua bambongo na kati ya rôle wana ke tutu ozoloba mpe moko ya yo te, totika. Mais Tania Mabedi, personnellement, yo ozo reprocher nini na film? Parce qu'il y a des gens babi peut-être à honorer ou soit à rendre hommage peut-être na média, na presse, même si ba comportement na biso des fois ya moko derrière. Des comportement moko te, comportement ya biso nyonso. Oh, comportement nini na bacomédien na biso na balanga nzembo? Ah bon? Biso toza na comportement. Non, en fait comportement ezalaka nde nini? Nga nauti mpa ya biso na comportement na nga, nga natanga mingi na internat. Nga azalaka moto akokata basuki, natanga trop libanda, tu vois. Mama sanga bayebi bapaulette Botulu, bahenrike Molonton, badiane Molo, bato ebele, bacamarade na batantine Makaya, bashekina Libambu wa baklase biso. Moto outi na bango na 6e na Kimwenza, na lycée Kimwenza, toye na bango ti nini na comportement na nga moko. Nga navanda namona yolo ne grandi. Fier d'être. Na e ya mabe ayaya ti nazala fierté kozala mwana yolo. Naza mwana yolo mpenza, ne grandi de père et de mère. Nazalaka fier, nazalaki na mwa ndenge lolenge na ngai ya kovivre. Très bien. Nazalaki na lolenge na ngai moko ya kozala ti mpe nakoli na se réservaka mwa mingi. Eza ndenge na nga. Siko nde nasangani na bato, kosangana ye mosusu, fréquentation ya biso baninga, eloko moko ekoya mpe toseki, tolobi, mais ekomelanga habitude te naloba mabe mpo eza ndenge na nga te. So nalobi lobi mabe, lobi nalobi mabe, lobi yana naloba mabe e nazonga na ndako na nga, conscience na ngai ebanda oreproche nga: "Pourquoi tu as dit ça? Pourquoi tu as fait ça?" Et tout. Omoni babiloko wana eka comportement bayoutubese te. Makambo oyo ya batindika tiaka lizongisaki ebanda baya na biso ya télévision. Omoni te, baya na biso ya télévision, bamema na YouTube. Biso nde tomoya nango mabe, likambo nyonso, même vie privée mutu fo. Ya joka kutu bakotela ye, bakotela ye pa Félix Wazeko na plateau, en plein plateau, en pleine émission. Ocomprendre? Mabe euta nango déjà banda kala. Mabe ezalaka nango kaka lokola sikoyo omoni eloko ezoleka entre Mais bango babimisa balesbienne na bato na TV te, bango babimisa kipede bato na TV te. Kasi Dacosta abimisi kipede ya Lekecu na TV ti Lekecu aza pede. Botali contexte wana te, bomoni yango te. Eza mabe ou bien malamu? Afandaki na etando mpo alobaki bamoura na balekecu ba bapede. Ezalaki mabe to ezalaki malamu? Point d'interrogation. Sikoyo où est le mal? Où est le valise? Babe, rendre à César ce qui est à César. Voilà, rendre à César ce qui est à César. Vraiment, merci vraiment Nathan Mabedi pour ba propos vraiment et CPC vraiment Niclette Okito Motema depuis Paris. Pourquoi pas Oh, bon, Niclette Okito la raison maman Niclette Bungu. Niclette Bungu, merci hein, pour la ceinture. Après ça, la ceinture na kanga lokietu. Niclette Bungu, toujours. Voilà, Joyce Soleil depuis Canada, bambote ebele siko ozali. Lelo tobeta likolo likambo oyo parce que nasepela ntango opesaka mpe conseil. Nga nazwaka mingi na bacontexte wana. Lelo likambo ya réputation. Comment faire pour garder une bonne réputation dans le monde toza nango ya réseaux sociaux? Ato garder bonne réputation na yo, il y a certaines personnes baolinga te réputation ezala caché, ezala ya obombama. Nga bato baya na YouTube, baya ofinga nga pour rien, ke ngai naza mosa bamusicien, nga mosa bajoueur, bajoueur basalasala nga et tout nyonso wana. Mpo ya nini? Mpo ye aza na réputation bien te. Mpo ye réputation eza bafoué, lokola réputation eza ya kobeba, alobi te nga na obebi te, réputation na ngai eza kobeba ya Tania. Nga nanga moto moko na Londres atunaka question que je sali, Pichu Belesi. Napesi ye mbote, abi nanga: "Tania, makambo ebele ebimaka, mais nayoka ya yo te, ozalaka vraiment réservé." Oui, c'est ma vie, vie na ngai nakoya expose yango te, ke bato nyonso fo bayeba. Ti lelo babenga biso azangi mobali. Mpo anini naoyo expose mobali na nga te? Nazalaka na ex copain na nga, fiancé na nga, azalaka libanais. Nazalaka kaka koexpose, kotia na baprofil, koposte, elukelanga baproblème. Ti lelo mpe tozalaka te. Ekota baki ndoki mpenza ya mabe. Ah bon? Oui, ekota baki ndoki mpenza ya mabe. Ekota oyo basala Nzambe baoloba que je salue mon pasteur. Entourage na yo to kaka? Osentir que réseau social eza monde te. Yango likambo fo kobomba, otiki na maboko ya Nzambe, c'est très important. Moto mosusu amonaka réputation eza bien, olinga réputation eza bien te. Fo yo na ye bozala réputation moko, yo na ye fo ebeba, ebeba, eloba ta femme Tamara, ebeba, ebeba, ebonga, ebonga. Yo kozala na réputation bien te, omoni bato bazofingana te, bato bofingana ti bainsanité mpenza. Otali boye, okangi matoi, otali ma moto boye, otali, oh, aza na baparent, ese aza mwasi, ese aza mobali, ça fait peur. Eta YouTube ekomi lokola monde moko boye. Toyebaka ke na YouTube oyo na bandoki baza, bapumbwaka. Très bien. Bandoki mpenza bapumbwaka. Apumbwe mpenza, kesaki ndoki na loki, aloki, aye ozonga apa, ozonga boye, trouble atieli bino na YouTube. Bandoki baza, bato bakendaka mpa mama sukolanga, sukolanga, baza bamito, baza. Mpona succès mpe. Oh, je te jure. Bo mpo nini osala bavie, bato babenga yo, ozwa bacode et tout, osomba motuka, osala boye, ozala bien et tout. Nalandaki Mida, Mida la Taylor que je sali, aloba eloko moko na makambo ya Benita aote kokufela mwana. Mais sincère condoléance ami. Na YouTube oyo bato ebele baza, baza bato misala mabe. En plus omona moto mosusu akroaka te ke Nzambe apesaka, moto mosusu andimaka te ke Nzambe apesaka succès, Nzambe apambolaka. Moto mosusu ayebi kaka ndako ya nganga, ayebi soki bien boye seke tani ala binde na ye. Nde nasala mo bavideo na mwa bikoke na nga wana. Wana binde. Ah, bikoke wana ndeni ezala mwa kiti ya jaune wana, ezala mwa banunusi na nini na fauteuil na ye wana. Ah te, faut, tu vois, yo omoni ke so oza na maîtrise de soi te, osimba kisi, osala n'importe quoi, osala n'importe quoi. Yaya, zalaka nde ozali, bomba réputation na yo. Nga bato ebele baya, baloba n'importe quoi, bakitisa, bamatisa. Est-ce qu'il y a des personnes mpe oyebi na monde réseaux sociaux de change bango, même ata na théâtre, même ata na Neti Dacosta, nga nayebaka ye bongo te. Ah bon? Nga yeba Dacosta na olobaloba te. Nga yeba Dacosta un garçon bien, un garçon intelligent. Aye na bastyle na ye ya bafrançais lokola bajunior, junior moko aloba bafrançais boye ya théâtre. Aye na bastyle na ye wana, esala ye bien. Mbala moko, mbala moko kaka boye, pofu, akomi mama otin. Nayebi te mpo ya nini. Babi depuis mariage. Avant mariage kuta akomi da otin. Mbala moko kaka boye, directement achanger et tout, akomi koloba n'importe quoi na batélévision, aleki, akomi koluka ko mayele maleka. Soki okomi olekisaka mayele, nyonso ebebi. Mayele maleka. Mayele maleka. Soki na vie na yo oza na confiance na yo te, yo omoni ke ebele na YouTube ba bamito ana confiance na ye te. Mpo na ye so bovandi nde tovandi biso nyonso boye, badorcas bolokoko, tovandi biso nyonso, bajonathan tayo nde tovandi boye, il y a des gens, mpo azala na kimia na vie na ye, fa kosa. Eh, mpo azwa kimia, surtout bayoutubers. Appel mbala moko. Appel ku te, akoya na yebisa bino ke eh, oyoki bauta kokabelanga 6000 $ mo boye. Ah. Bauta kokabelanga 14 000 $ boye, ka dans le vide wana. So alobi bongo, eh, mpo na ye azwi kimia. Eh, na YouTube, bayoutubers, ah, tika yo omoni ke vitesse ya makambo echange. Moto nyonso akoma oluka nyonso nyonso barage, moto nyonso akoma oluka nga mpe fo nafutela ndako moko ya 1000 $. Moto nyonso nyonso, biso bafutela ba 400 boye eza moke. Bato nyonso, ata momona fille afutela ndako ya 200, omonaka eh. 200. Ndako wana, eh, nolonga ndako wana te, eza 500, noluka ndako moko te 800 te. Abakisi 300 na ye. Ozobakisela biso, eza complexe. Complexe ezalaka biloko mibale. 200. Complexe, complexe d'infériorité na supériorité. Supériorité, ouais. Ozokoka kodigérer bato te, okodigérer bato oyo oza na bango te, okoma osala babiloko moko okima ti vi Faut mo eza attirer eza attention à non sens. Dacosta ajoua bien, azonga ndenge azalaka kala. Très bien. Azonga ndenge azalaka. Aya ne na ya ne na théâtre aza te, leki nde na théâtre aza te, mama bango aza te, papa bango aza te. Alobi ye moto Bacollègue baza, akomanipuler te, moto bacollègue baza, akomanipuler te. Bandeko baza, bayaya mpe baza. Na mosala nyonso bayaya bazalaka, baleki bazalaka, baoyo baya liboso, baoyo mpe baya nsima, baoyo mpe bazoya. Tozalaka bongo na vie. Nayebake mosala oyo azosala, ndenge abandaki kosala ye moko, soki aza motu mpenza aza conscient, atala vanda boye, atali mpenza ndenge azalaka liboso na ndenge aza boye, eza deux choses différents. Ndenge azalaka na mwa succès na ye, azalaka na ndenge na ye, bato banda olingi nani, lelo eza différent. Bandaka abenga sila sila wana. Oh. Omoni eloko wana edozai. Ah bon? Monoko elobaka mingi, esumukaka mingi. Monoko elobaka mingi, ebetaka libaku mingi. Dans la vie, otali mpe likambo mosusu boye, otali, obeti mpe kara. Mais so moto Kosalela biso théâtre eza mabe bazoliba te. Valeur na ye te, bokosela makambo awa ke alobaki aboya si nani aya feti na ye sila, bilo mwa bongo rendre ye na sila, mais peut-être ayeli sila vérité, bato bamona ngo mabe. Etali nga te. So ayeli ye vérité, conscience ne kaka moto eyeba. So asali biso film, toza bomoi, eza problème te. Kokolisa nde mowei, eloko epesi biso mpasi ka yango wana. Ampesi mama ya mowei aye osala nini na makambo? Nde asenga mbongo. Mama ya mowei, so so tolobi, toloba, tolobi ke tolobi oyo bino boyebi nde niki eza kaka bango moko. Bato basalaki maboke yango, kaka bango moko nde baye koyebisa biso ke tala boye, botala boye, botala boye. Toyebaki te, tondimaki te. Yo kasi Jérémi Chaban aza content, aza content te. Ah, moto asali ajoue na kati. Ajoue kasi ayebaki mpe te, aye kotuna, asepeli nango te. Mpesa bi batableau mosusu etikala ojoue te. Oyo mpo wana asali yango, atali, aoki mpasi. Ye mpe azala na matanga ti. Tozalaki na bango. Oh, très bien. Atali ke fololo baswana te, badiscute te, eloko moko te, bayokana basolo te. Directement botie apesi, batie fololo na bapasha na kati ya théâtre wana, ke pasha fololo fololo azalaki na bapasha, bazwi soki fego, soki figo, soki fego, bazwi ye, batie wana nini, pasha ya nani oyo, koma fione oyo aza fololo na théâtre. Eh, babe. Palmiche. Palmiche. Yebisanga motu nini olinga avanda boye, ata basalela mwana ye film aza ya kokufa. Motu nini, ndeko nini, ata famille yango bozanga 10 francs, ata bozanga 20 francs, so ye mo dakosa joue nani, noko ya Flore. Apesi na sens ke azalaka na bapasha, azalaka na bapasha, ah. Ça fait peur, ça fait trop peur. Mais question euti epa Amelia Luzolo na Marie Zolo, babi pourquoi makambo nyonso bolatisaka nkombo ya Bellevie na bi te? Biso bajournaliste te, mais ya des, par exemple bafani so balobaka d'accord, ça pourquoi bose révolté? Parce que asali film wana, parce que oyo nani oyo sila bisalo apesaki cotisation, Bellevie asalaki cotisation te, yango asali film mo mpo atuka bino biloko mwa bongo, baguerre mwa bongo. Nini sikoyo, oloba nini? Naza eloko aloba te, yaya. Naza eloko aloba te. Naza mpenza na eloko aloba te. Ngai banda tobandi ti tosisi, natangi na kombo ya Bellevie te. Nalobi nanga mpe makambo na ye te. Yo otunanga baquestion na yo, ngai na répondre baréponse oyo otuna nga. Makambo ya Bellevie na yo okotisa awa, nayoki nanga koto otuninga makambo ya Bellevie te. Te, na bino esi par exemple nde ye asali makambo nde bakotisa kombo ya Bellevie na kati, oyo Bellevie moto atindi ye boye na boye. Dakosa moto abali, aza marie, baotinde ndeni aye makambo asala mokolo ti, c'est ça. Voilà, lantimesi mwa toki na biso na suka ata na mabedi. Mais lelo relation bacomédien, lelo ba journaliste toyambaka mpe bacomédien, lelo tomoni makambo oyo ekitaki kitaki, bavoice eyaki ya baya Gabi. Mais tomoni bayeli ya Gabi mbongo matanga aboyaki. Mais toyebi te soki azwaki parce que Mimi mobaki akozwa parce que eza biso bandeko na ye. Lelo rancune ekomi makasi lelo na théâtre. Na makambo Dacosta azosala susu lelo. Ezokita théâtre tozomata théâtre tani mabe. Théâtre déjà ekoma déjà ya okita makasi depuis babanda baproblème na bango, banda baguerre na bango, ekoma déjà ya okita, ekoma déjà ya baproblème, machin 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 machin. Donc babongisa kaka okote bamoniki eza ya obeba, baarrange ata bazala susu bandeko nde bazalaka kala te. Mo arrangement wana. Mikolo bapemisi sila na miniature, mikolo bapemisi sila na miniature. Apema, aza mpe motu, yaya, yaya aza motu. Yaya voyage na ye esali bien. Yaya apema, yaya mpe batie minia minia mingi, amati mpe mata na prière, mata yaya amati baprière mingi, apema, il est temps. Voilà, tokomi na suka. Conseil nini okopesa lelo mpona makambo nyonso tolobi oyo, surtout mpona makambo ya Dacosta? Lelo boza mécontent lelo na Te, film tozela kaka film ebima, toyeba baépisode, toyeba ngai batienga nani. Babi oyo bosa eza making of. Eza na oka entrée mo. Soki restaurant, soki restaurant, soki bapesi yo ocommande baplat moko boye kitoko, nde bayaka na entrée, baye na mwa mapa, baye na mwa boudin, baye na mwa, babengaka yango entrée. Donc toza vraiment tozela, tozelaka film. Bacourage na ye Dacosta, film eleka mpenza bien, écriture na ye ezwa mpenza asa 500 000 vues, asa 1 million na film oyo ezwa. Mais mpe dio lelo oza na problème na Dacosta te personnellement? Non, oza na problème neneni, toswana te, toyela mpe leo te, eza kaka bapropos na biso alobi nga na ye kaka. Akomo mpe na nzela beti okara. Tobeta na daya bakara so tokutani. Oh. Eza fin du monde te, yaya. Tata na biso akufa depuis 2011. Mais artiste comédien biso monene esalaka mwa bien te. Minene kutu koleka. Tokoyamba ye mpe. Minene kutu koleka ye, tokutana, tobetana na bakara, y a rien qui change. La vie, c'est toujours comme ça. Si ça marche, ça marche. Si ça marche pas, ça marche pas. Tokoforce eloko te, baforce ya nature te. Okoma force nature te, okufa osimba touche. Zala no kimia, zala no malembe, sala makambo no na kimia. Motenga ozalisa yango, omati moto, omataka fia moto nini. Oza noka nde ozali. Naza normal, nati vesto na ngai kitoko boye. Toseka nini? Malisita atindelanga mpenza. Opoto mpenza. Ezwi. Makasi. Nayebani kosepe nango. Babenga kutu mwasi honorable. Mwasi honorable, mokonzi. Yebisa ngai, nalati robe nanga boye. Jonathan aza makasi te, normal. Navandi na ndako na nga neti boye, naotolia mwa spaghetti na nga, natumbi mwa poisson na nga, na lie, nameli mwa jus na nga fraise, nabimi, natie maquillage na nga, na pose perruque na nga, na ye oyambi nga, oyamba ngai mafion mafion. Yebisa ngai, où est le mal, où est les valises? Nazovivre na mopepa Nzambe. Eloko nasengaka Nzambe, abatela nga, abatela libota na nga. Nazoda bachoc oyo ekoka mpo na nga. Nabongisa papa na nga, nabongisa koko na nga, azalaki plus important na vie na nga. Nabongisa mama leki na nga, nabongisa bato bazalaki important na vie na nga, tu vois. Donc nyonso oyo tokokuta na mokili, tozala naturel. Nga eloko eke olekelanga so mayele te. So nazangi, nazangi, so nazwi, na lie, ocomprendre. Yokaka nzembo ya Fabregas moko ayemba Ezau, ayemba so betika Ezau. Oyoka nzembo ya Fabregas, na landa yango, oyoka, oyoka baleçon apesa vi malembe, vi mbangu te. Mokili o malembe partout, okoya konzuluka, eza nango likambo ya sacrifice. Fo yoka nzembo nanga soko moto alingisanga nzembo wana, Chancel Mbemba demidi. Na vie bose, zala humble. Zala na humble, vivre na mopepe ya Nzambe, kovivre te na mopepe ya bato. Omoni oyo eleka na YouTube ya mopepe ya bato, nyama avoyageaka te. Yo povandi, okoti susu, komolela Nzambe te. Oyo da bayebi nga da mama bilia mbongo voyage, bilia mbongo billet, donc baboyi. Olie nango. Baboyi mpenza batour fo basombela nde billet kuna kaka, batindeli Ethiopie nayaki ezwa mpo boye ezaka. So eye namoni ma petite Claude Lusungama big black atindi mwa robe mo boye, atindi mwa complet mwa ya vert, atindi sombela baLouboutin, malisita na besoin bazara nouveau modèle, nouvelle collection. Non, vivre na kimia, mondo oza no kimia, olie, olie te, olali. Très bien. Ozangi, osomi lipa na 500, ozangi, aleki tuna nango te. So aza nango ma 2000, 5000, asa nini, otinda. La vie, c'est comme ça. Voilà, nous sommes arrivés vraiment à la fin, mais lelo tosi mwa toyebi ke Ba amis ya Flore oyo bazala na bango basiliki, famille ya Flore mpe na minute oyo mpe babi après 40 jours bakoréagir. Conseil nini okopesa na bango ateke? Te. Mpasi. Baréagir mpenza, eza conseil moko bien. Baréagir, eza bien. Baréagir. Baréagir. Voilà, deux trois personnes batali yo na Congo Bato Liziba nyonso lelo. balingaka nga na besoin caméra. Bato batalaka Congo Liziba, les Abakouk, les Taïchou, les Katinistes, les Diego, les Diego Chou. Mozindo. Mozindo, mais je vais aza contre yo, aza contre mpenza Ah, basuccès. Molili. Molili, hein? Ah. Ve Kofi kuta mwinda, nkolo mwinda ye molili. Donc, on a besoin de caméra. Pati Sambaleta, le mignon jean, je te salue. Donc, on a passé mbote na. Joyeux anniversaire à Mariam Barcelone, Mariam Kodjok, à Et Barcelone. félicitations pour la télévie, hein. Télévie, hein? Télévie vraiment yo. Ça va, lobi na okeza, lobi na oke, ba Yvette, na oke tala Yvette. Ah. Na non, tala Yvette, après na luki ba joueur, après. Eza mutu nyonso, hein? Mutu nyonso, yaya, ata yo. So bomisika mbongo na restaurant. Obongisika mwa sano ya restaurant na ye otala yo, apo tomamami tokeluka soki on stress tokelia. Evana na biso. Ezwaka mpenza. Vraiment. Koloba mama bato mutu pasi. Ah, yambanga mpasi, tikaka sa télévi. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Merci vraiment pour la invitation na biso. Merci à toutes les personnes oyo batali biso, surtout ba abonnés Congo Liziba et puis bino so bolinga nga Diego les mignons pe linga bino vraiment. Plaisir à trop vraiment ba mbote belé na Tonda Business, papa na King Motema ya mama ya biso Linda depuis les États-Unis, couple moko préféré. Merci na grâce à Basaola, pourquoi pas Jojo Kayembe de Dallas, ba mbote belé. Merci na bino nyonso encore une fois, joyeux anniversaire à toi Jackie des Colonnes. Hey! Anniversaire. D'abord, à 170 fois. Voilà, merci beaucoup, la Jonathan Dario. Pourquoi pas Tony 5D, Papa na Divin, Diversian, Tokotali Mbalo Koya. Ciao. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous. Abonnez.